Gloria Olangi, Gloria Olangi ozo bela mondimi oya okotela Yvette Kalombo donc Gloria Olangi na maladi na yo na kobela na elongi ekondi mais ondimi osala direct ozoloba pe obombi elongi po ya ko defendre po ya kokotela Yvette Kalombo pamba te yo mboka olinga kombo nango Amerique ah mokili oyo Gloria Olangi namoni kombo na yo wana olobaka ekokani na yo mais Gloria Olangi ekokani vraiment na yo te mama mbote ba papa ba mama ba ndeko Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Saint Anuarite Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Gloria Olangi. Ngai nakanisaki lokola emission direct mosusu oyo osalaki mpo direct oyo elekaki liboso olobelaki mpenza Yvette Kalombo. Mais na difference ya un jour et demi donc 32 heures Difference ya 32 heures oye koloba pona Carine po olobi natangi kombo na yo Carine. Carine mokolo nakuta na yo tango kaka opesi nga mbote na sentiraki eloko moko boye. Namonaki olingi obenda nga quelque chose orata kobenda ngai. Gloria Olangi yango kombo nayo na ifasic emonanaka te ba fasa yango po yo otangaki na iface Gloria Olangi na mwa mayele oyo ozuilaki diplome d'etat na cooperation okoki oyeba te vraiment ke Tango Carine mokonzi apusani pembeni no soki o sentir eloko moko crrr nzoto e tremble ezali obangi nde Carine mokonzi. Ondimaki te akoki koya pembeni na yo. Ondimaki te akoki kopesa yo mbote. Ondimaki te akoki kosolola salisa yo. Yango o tremble hein Gloria Olangi. Mokolo okokutana na moto moko, totya neti Eric Mandala, yaya na ye oyo atindelaka yo mbongo. Soki bokutani na leki ne face à face ou bien na yaya wana, okoki pe ko sentir bongo? Mais sikoyo yo okomisi yango alingaki abotola yo eloko, abendo eloko. Akoka yo te. Olobi okotika ye te. Tii tango okokoma na France akomona kaka yo pasi. Gloria makambo oyo olobaka eza ki tintin oyo elobamaka na mokili lelo. Eza ba ki tintin. Carine Mokonzi eloko nini akozua ya mabe po na yo meme na maloba oyo okoloba meme na prière oyo okosala meme na kinganga oyo okokota likambo nini akozua soki Carine Mokonzi azui likambo ekozala volonte ya Nzambe po na ye moko volonte ya Nzambe mais po na yo akozua eloko te. Yo nde mutu okende na 20 dollars ya Carine Mokonzi esunga yo obika na allergie oyo okenda kozua na Madagascar kolia ba mbisi oyo nanu olia te kolia ba zikoko hein okeloba Carine Mokonzi ondimi penza moto azalaka na niongono ya rando Yvette Kalombo olobi te tika na kotele mais omikitisi te omikitisi kanisa maloba oyo oloba mpo na Yvette Kalombo kanisa maloba oyo ye aloba na yo. Kanisa modèle oyo olobaka ozwaka ye kaka na mbalakata makambo ebimi Yvette Kalombo na Carine Mokonzi rando en direct ale yo olobi okoti pa ya Yvette Kalombo po mboka yo revaka Amerique kasi ozalaki na Congo mpo nini obetaki DV loterie te Ozalaki na Congo po nini otantaki te okende lokola madame na yo Grace Temo abetaki deux fois Etats Unis abetaki deux fois Etats Unis sans monsieur Panzu yo pe okoki kobeta deux fois Etats Unis soki eza mboka oyo olingaka mboka na yo oza na ba yaya na yo ti oza na bwato obwakaka Oza na ba code ya minene oyo ozwaka. Oza na ba code ya ba musiciens minene neti le king, neti le grand mopao, wata bapesaka yo code basungaka yo. Tala kosana yo moko yango oza kokemba kuna yango na bato bayaki batikalaki kaka na un dollar na maboko ya papier mais bazo vivre mieux koleka yo bazozwa lifuti bapesi bango ndako baza na charge ya l'etat pe ya comite europeen donc elingi koloba boye baza na capacite gouvernement Grèce a transfere bango na pays mosusu soki basengi bango baya penza na France to na Belgique ou bien na Angleterre to na Allemagne na voie normale. Mais yo na kati ya Grèce faut osomba mukanda ya moto oyebi te. Yo moko olobaki yango te. Osombaki mukanda ya moto oyebi te. Yango oza nango otambolaka nango okota nango Athènes. Yango olakisaki na mbila mbila atani atali oleki. Oyebi moto yango soki nani? Ah, sikoyo moto wana na mokanda nde ndenge otambolaka nango oyebi soki oza na benediction to na mapamboli omikitisi Gloria Olangi nandimi te Carine Mokonzi akopesa susu mwa espace ya moke aza kopesa yo po Carine tango atangaka yo na code ya kombo wana abengaka naloba ngo mama Emilie ezali po te asunga yo eza modèle ya kosunga yo kombo elobama omoni te ozongisi ba kombo ozongisi ba code awa ozongisi mabanga soki ozongisi mabanga seke ozwaki code alors omikitisi d'après yo penza yo okanisi yo soki oye na France na Belgique yo okozala adversaire ya Carine Mokonzi non yo oza ex adversaire ya Carine Mokonzi oza ex po na France yo okosala nini na Congo po oyebana osala nini osala nde na Congo elengi oya koyamba ba musiciens ozoyamba bato oyo Grace Temo no oyo Grace Mbisi aza na bango na ba relation soki oyamba ba musiciens oyo okumisaka ya minene oyamba bango na Congo elengi parce que bayebi eza site ya Grace Mbisi bayebaki Congo elengi a partir ya poto okepa ya Frank Stemay oui bato baza kotalo mingi kuna bakotala Afrique Info mpo na yo ça c'est vrai 65% ya bato baza kotala ezalaki mpo na yo c'est vrai mais mosala nini osala ozoyamba kaka bato alors koma sikoyo na France na Belgique okosala nini obanda oyamba bato yo obanda oganie combien obanda obebisa combien mpo okutana na motu ndenge eza wana ko yeba carrière na yo na lokumu na yo etikala na Congo na Grèce moto asalaka ke babenga yo batanga nkombo na yo eza Carine Mokonzi tala kaka yo moko pourquoi? Ba rando esalemi ebele na mokili awa. Eza pe na bato ebele bamipesi kombo Amerique te mais bavandaka na Amerique. Mpo nini okotela bango te? Olobaki nakoteli bango mpo ngai nalingaka Amerique. Ndenge oza wana ko mokolo okoya na kati ya Europe oyo ya ba France, ba Belgique, ba Allemagne bisika nde okoyeba ke kombo na yo ekosila libela. Meme Carine Mokonzi awa ozosala makambo ya boye meme na kombo ya mama Emilie ako lance yo te akobwako libanga te okolimwa lokola mungwa meme nga papa robot nasaleli yo emission okolimwa kaka po mingi nga nasalelaka pe ba emission baza kaka ya kolimwa soki alimwa te aza kaka na se na se na se Gloria Olangi eh akomi na ye mutu ya Yvette Kalombo Yvette Kalombo ye pe kuna na Facebook na ye aposta atie pe kombo na yo quel ridicule soni vraiment ah oyebi ke soki mutu alobi na nga Gloria Olangi azalaka adversaire ya Carine Mokonzi ah fona sanza Eh maman na yo grace mbisi alakisa bino bien te hein? Yo ifale oya na maboko ya Carine Mokonzi a forme yo neti a forma Grace Temo. Carine Mokonzi a formaka bato ya bien. Yo mama na yo Grace Mbisi, mama oyo abwakaka bana na mayi ya njeli, na mayi ya makelele, na mayi ya mokali. Puh! Ozomonana mpenza yo babwaka yo na mai. Heureusement mai yango yaki mozindo te babendi yo. Hein? Oh, Gloria Olangi. Azoloba mpe nga kombo na nga. Gloria elakisi la gloire la nini? Olangi elakisi mangungu. Ngai ndenge nazalaka boye nalobaka motu moko te akobeta nga nakobeta nga nayali awa elombe obeta nani nga papa robo soki nalobi moto akobeta nga aza te parce que nabundaka pe nabetaka ntina kitata me yo sikoyo obeta nani mpo nga ntango nalobi moto akobeta nga aza te eza na bato oyo nabetaka Meme ndenge naza boye soki na bimi libanda okoki kokutana na moto azo tremble akoki kosuba. Mais yo sikoyo okobetaka obeta nani? Moto alobaka ke bakobeta ye te faut ozala na liste ya modèle obeta wana bakoyeba ke obetaka ata olobi te. Moto akobeta aza te. Yo ndenge oza wana Magali kongolo soki asimbi yo akobuka yo mike mike. Gratana kutu babuka yango bongo te. Yo Gloria Olangi olobi pe nazobela nakondi mwa moke ba grippe esalaki nga moyen namonana eza te naza pe na vie na ngai kotala nga bengai kaka yaya na nga okoma sikoyo vie na nga yaya na nga Esambwa oyina Carine Mokonzi po alobaki yo batu nioso bayali na yo mais est ce que akosaki? Bino bozwaka Carine Mokonzi moto ya lokuta akosaki mais mokili eyebi obengaka batu nioso yaya na nga ya na nga ya na nga ba musiciens nioso baya na yo batu nioso ya bandal oyo baza na position ya bien ya na yo ba oyo baza na position mabe ata azalaki yaya no ya famille wana oyebi ye te ba makangu na yo ba yaya na yo ba tata oyo ba biza na yo koleka nga na mokolo oyo bafungula yo mpo ya kobala na 16 ans yo omonanaka ti omonanaka ba biza na yo na ba tata lelo baza bakoko Ai yo efale okola pa ya papa na yo lonzangola oyo olobaka wana aosala 80 ans non aosala sikoyo 80 te aza na age moko na lutumba eh, ndenge olobaki okay. ifale okola pa na ye nazoloba no verite fale okola kuna. Yo okoli na mama na yo na mobali ya mama na yo ya soda. Problème eza te aza papa na yo. Movivra mpenza ko abuser. Nalobi te ye moto abizaki yo. Ekoki kozala ba camarade na ye, ekoki kozala ba papa quartier. Bon, pourquoi pas ye moko mpe lisusu. Yango wana miso ebima yo. Olobi te, tika na bala na 15 ans. Lokola pe mobali awutaki poto azwaki retard babali yo na 16 ans obetaka pe tolo na bala na 16 ans na bala na 16 ans d'avance soki yo okufela penza mwana solo Sariana seke okufela ye na 16 ans sikoyo oye kotia biso sikoyo na mise en scène oyo osalaki tour oyo oboti okufeli mwana Po ndenge o continuaka koloba ngo okufela penza mwana okataka nzambe seke eza makambo ya solo mais ezali mikolo oyo te ezali na 16 ans ou bien avant 16 ans babala yo olobaka babali yo vierge yo mobali aye abali yo azongi poto après 3 ans bokabwana wana obenga yango mariage eza mariage te eza mariage annule non consomme ata mobali wana abimaki no na deux semaines oyo azalaki na Congo mais ntango azongi poto abali yo azongi poto bovandi ne ndako moko te pendant 9 mois ou bien une année alors ezali mariage annule soki otie tembe banda kotuna na Grèce bisika yo oza loba kende ata na mairie moko loba moto moko azoya aninga divorce mpo banda babalaki ye bavandi na mobali na ndako te mobali abali ye olobi kaka ndenge libala no ezalaki sikoyo ake bakoyebisa yo ya wana esengaka nango divorce te yaka banile yango mariage annule akontaka mpe ngasi na bala yo okanisi yango nini eza voyage ya poto moto aye poto ntango bazotuna ye ken mpiana yo un jour okende poto ken mpiana alobi non ngasi nakende poto ata nasalaki une semaine me nakende poto bato bakokomprendre ye me yo nga nasi na bala eza na nini libala egale ndako ya libala oza na kati ya ndako na mobali na yo bolalaka bolamukaka yango wana libala ba symbole to esalamaka eza très important mpo na kopesa valeur na mwasi balobaka bongo te mpo na kopesa couple na bino valeur valeur mingi na mwasi yo babali yo mwana 16 ans eske wana bapeki yo valeur soki na epoke ya kala ya balwambo ya bakoko na biso ya bapapa na biso toko comprendre me na ta na yo na ta moderne na 21e siècle mpo bino bozokanisa 21e siècle elakisi ya 2021 non 2021 eza année 21e siècle ebandaki ntango tokokisaki l'an 2000 ans l'an 2000 ans yango wana 21e siècle ntango tokomaki 2001 donc ntango tokomi l'an 2001 mbala moko 21e siècle 21e siècle eza te 2021 non alors yo na, de, na 21e siècle mwana 16 ans babali ye no consommé abetela yango mpe tolo marie mariage babiza ye na bakoko lelo baza bakoko sikoyo nyonso wana etourmente yo tala yo mpe oza na makambo no na motuti karine makambo ne oyo aza nango alobaka yango alobaka na oyo ekomisa ye me yo loba ya yo te ya yo soki olobi yango gloro olangi bato bakopanzana bon bato mpe oyo balelaka bilelela bakosalela cagnotte mpo bino bokomi bato ba cagnotte ya mawa mpo eza na cagnotte positive oyo ya Karine Mokonzi la Chine etieli ye cagnotte ba royaume na direct moko babeti match contre la Chine bakabela Karine Mokonzi wana positive mais oyo ya bino na ba Niki Bip na equipe ne Bip. na ba Sarah Tola bip bango nionso bino nionso wana bozozwa ba cagnotte negative ba cagnotte malheureux ba cagnotte ya mawa on dirait sikoyo matanga ezali na balabala na ntango ya kala bakangi mandalala mbongo ya cercueil eza te bazotia bato ble ba cagnotte na bino ezali botiaka bato ble bomonaka te meme na ba direct yango ndenge bowelelaka kotia ble tianga ble yo nani ah yo nani merci namonaki otiaki 200 ble Gloria Olangi omitie mpenza omikitisi oza no deja ya kokita ya kolimwa me sikoyo okitisi eloko ezozanga ozwa nde sikoyo paa Carine mokonzi abetelu yango mpo okozwa yango equipe choc ekopesa yo leçon ekotiko te wana ezalaki ko Carine mokonzi akoyokela bino mawa heure moko siko mawa nkani mawa eza te pas de pardon pa ya Carine mokonzi azosakana susu te liboso mpe aza kosakana te mais atiaki bino bon atika bino bongo na ba niveau kaka ya boyali mais lokola bolingi lokola bolingi bo profiter bolobisa ye oui akoloba makolobela bino na nsima bokozwa paa okoyoka vrai solo soki mpo olingi ya fu okozwa yango ya 3 minutes soki mpe olingi ya tss, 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 tsi okozwa yango ya molai nzela okatisaki na dingi alaki mokuse okozwa yango mpenza ya molai yo moko okoyeba mpenza ke te oyoyo eza 8 heures du temps oyo tokotaki zamba mpo toya kozwa dingi nsima olandisi dingi. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV. Vraiment, nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger. Donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, Nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss.